Bandiko balandi ya émission tout le belamboka Congo na pesi bino mbote sika nyonso ezwami bino betika ete kimia nzambe tata eingela o mabota mabino. Bandiko balandi lelo vraiment to analyser ensemble pambate awezali sikoto analysaka esiko vraiment to mekaka mwa ko sombiti na makanisi la biso bipai na bipai pona kolinga ko bimisa nini ya motuya oyo esengeli vraiment to sala biso la bino. En tout cas, totondi nzambe tata pour la bolingo la epenza ya kopesa biso lisusu bomo ipambate ba oba kufitoleki bango ni lokote bazaki pene like ya komona mokona lelo pe ba oyo nyonso vraiment bazali na ba l'hôpital yako pe ba oba kufeli lisusu yako pambate liwa ezali bobele nzela ya biso nyonso kasi sengeli ete Tomi lengele ke penza tango to ali nano na bomo ipambate na sima ya liwa e ali pele sika mosusu otoko yukolekane sambiselo selo romain aloba la biso ete sengeli na motoko kufa pela simana ekoleka na esambiselo soki totangi Romain si je me trompe pas 2:28 tokomona biloko ya lolenge wana yango wana ndeko penza oyo landaka nga l'océan du Congo oyo landaka nga bisika nyonso oyo to sombiti na kama kanisa la biso pona bokundo lipenza maye oyo ya mabepe komi pesa na loboko na loboko pona kosunga ekolo wa biso Congo esengeli penza ndeko oye bakape komi lengele hata kotoko kende ya solo toli basumuki kasi milengela kapambate liwa elakakate liwa vraiment elakabiso te yango ya limwa toli au séance de la presse yambo ete to analyser auto ko simba lelo pambate ezali kondongo bongo la République démocratique du Congo kasi yambo pena to kotala mama ya likambo la biso na pesa équipe technique mobimba mbote mingi la notre corps de la terre d'Acosta Mundele El Campo Dieu ne m'a jamais mona mobala le lanzambe lokola maya komela merci na yepenza la mosola zali ko sala merci encore une fois na Pape Dieu directeur recherche stratégique bisika pazali bobe na retraite pour la koluka lolenge nini nzambe ameka penza kotal sabiso boni to sengeli ko sala poete soki était mosusu azalite merci encore une fois na pare ya bemiso bangai sango mokonzi pasteur Didier Lompinga merci na mon ami de tous les temps Dino Loswa et pourquoi pas Anita Babin il faut que moto mama ja assalamu alaikum la ba musulman nyoso ba mama ya moto mojali et fondation Océan du Congo bientôt ba activité elingi bongo kobanda bandi ko balandi lelo ezali bongo mbutu la République démocratique du Congo pambate na ngambo ya mwana mboka Félix Tshilombo kuna lelo bato baye bakobima lelo bakobima tina ekobima na bango balobi ete bazali ko soutenir président de la République na maemanso oyo azali ko sala parti na UDPS e ko tambola mokolo lelo toko analyser penza ne sikawana tokei kula pena ngambo ya homologue na ye Joseph Kabila Kabange yepe kuna lelo samedi ya lelo akobimisa pe bato na ye natina ete bato wala bali bobele ko soutenir ye na makambola ye oyo azali ko sala pe na République démocratique du Congo alors lelo ba palati wala mibale oyo basala libala la bango lelo ekozala affrontement ndenge bolobaka na lokote ali français pambate bato ba UDPS bakobima bato ya PPRD FCC bakozala pe libanda nini mazali koleka na République démocratique du Congo tala esika wala pe na kolinga to analyser biloko wana na mwa minute oyo régie epesi biso mwana mboka ngobila boba kiselaka ye kine poubelle yewana a pesipe aval na yendeke bolobaka lokote ali français était marché et salama lokola apesi yango na UDPS cela veut dire bato ya PPRD bango pe basaka likolo ya mibeko c'est que bakozwa pe ya bango mbano pona kobima nini mazali ko salama tokosimba mwa moke makambo ya Semco balobi Semco bakendeke pa Kabila kasi bazui penza compromis mokote pambate Kabila alobi soki bakoyokana cela veut dire bakoyokana na village Kingakat là on ne sait pas ekoleka ndenge nini na ngambo kuna pe ya lamuka tokosimba yango na bisika o esengele to simba tokota sikoto analyser la bilo ensemble ngala lingaka nini to analyser bo s'abonner bo like be mission ba commentaire na bino ndesala kabiso bien parce que to lobaka biso moko to za ko analyser biso la bino pamba te ali makambo oyo to lobaki qu'il a mais plus 49 boucles le condo et FMP4 et ali makambo oyo to loba uta kala kala mais to zali ko continuer ko loba yango pamba te bino moko bozali ko mona ete ba découverte ezali bobele ko salama na ko salama
ah sikoyo tokotelo na mozindo yango marche bazo soutenir président de la République toza ko boya opinion ya batoté tozali ko lobate ke mutu foza la kaka ya peuple te okokina ope kozala ya peuple te pour peuple akufanzala peuple ali ne lokote yo kozala ngamba peuple ndenge nini mais babosani ete peuple nde akomisaka azali tremplin ozo mabango la pouvoir bisika bato ebele babungaka quand tu négliges peuple ozo négliger lobi peuple oyo pe akolinga négliger yo pamba te kalate awa bokoluka peuple wana aya kopesa bilo tremplin et peuple oyo akufanza la peuple waza desi je ne pense même pas que ma ponamone kozosika si ça dépendait karanga océan de la presse congolaise tokei lelo marche ya soutien ya président de la République et lokoni ni président de la République asali to sombiti na makanisi la biso wana président de la République asali nini na banda akoti la 2 ans na ye tokene nan to bandi ba promesse tanga kotaki alobi la biso ete classe ekozala ya ofele na banzi dacosta tango to lobi makamba classe ofele akosimbela biso mwana mwasi moko oyo a répondaki makambo ya gratuité ya enseignement mwana mwasi la lobi gratuité ya enseignement ezalite na kolinga dacosta acha bongo tozonga la gratuité ya enseignement merci mingi na machine bande ko balandi la banze bolandi mama wana bolandi mola mwasi wana alobi bakamba gratuité enseignement cela veut dire que président fiasco côté wana enseignement tokei na mbongo ya ba militaire tikino lelo ba soldat mbongo babakisa bango te ba soldat épreuve ane boza komona ete bazali kosala ba crime ba soldat ba komisoki baleki la patrouille bakute na o bakangi yo bakena yo esika ba botolio biloko épreuve ane ndenge nga moko la zolo baboye na boyi kaka la zola bilo libota la poete bali na mawa ba condoléances na libota wana ya papa Manzenza oya uti kokufa bande kolanga ezali pasi pe mawa papa wana batutie na jupe ya papa moko azaka la salongo merci na bata moto bazalaki wana mwana moto na lanja bengi baninga leseke okanga mukolo mutuka ala mukolo jupe le tutaki papa wana na salongo na entrée place azokota akele ko bomisa mutuka na yeba kangie bazongi na yeti na bonga fula po tutaki papa l'habitant bande ko bolinga ko vérifier lokola d'ailleurs sabilo et salami jeudi vers ce qui va 23h na monga fula l'habitant papa wana batutie akpai azoki na moto bana wewa balandi papa wana bakangie bazongi na ye bake kotika ye na commissariat ya monga fula OPJ oyo azali censé ko protéger mowei po ete papa la ndenge na solo baboye aza mokufi soki bembele bimito okele kozwa po ete to sambola bilo botala ebembe ya papa wala na ebisi bino OPJ akimisi papa wana akimisi atiki jupe za la sirete ba soldat motakwei la police ezali ko batela moto la biloko biaye ba kotisi papa na maboko ba yibiye $275 oya kene kozwa et pa ba locataire na ye ba zui ba téléphone na ye misato ba ti zongisi la libota wala bobele carte bancaire na ye pa ba bangi moye bazwa yango yalité na 500 francs. Allez-y comprendre que police soit censé ya ko batela moto respect les moyens ezalité la République démocratique du Congo police ayibi mbongo et puis azolo bakeye na kozongisa ba appareil lobi la tongo bakele ko lukaye ba wangani boloko lesaki butu bakasi na molili na koyeba alors bato bazali kolela papa la banga kufina mokole bakimisi moto oyo a causé mort wana bango pe basoda bayibi lisusu mbongo ya mowei na ba appareil ya mowei tala ba soldat tala ba polisia oyo Félix azali kobokola lelo pola nini na moto ya polisia akotisi moibi lokola police azaka na peuple tracasserie et commis makasi azali ko tracasser peuple amoni peuple nde bolei biloko biaye bilanga biaye ok peuple wana aza souffrant lelo peuple wana aza souffrant lelo mais ye police lokola mokonzi boye azali garant de la nation
apesi ye misolo te tala peuple akomi police akomi criminel police lokola sima mondoki akomi kokele kokotela bato akomi koyokana na bana oyo macheti po bango bayibaka bayaka kopesa bango donc bapolice baza na bekiri na bango yango moni vol main armée ezali bana wana bazwaka minduki wapi yali na bato batindaka bango yango bomona échec la côté ya organisation ya mapinga lelo bazali kolela balobi ete homologue na bango azali na 200 et 2500 gardes. Kabila aujourd'hui a 2500 gardes. À qui la faute? À qui la faute? Tango bakene ko sala ba deal ba yeba kiteke na kati ba deal wana esengela ki ba protéger lelo la banze bilolo soboyoki ete Kabila asali appel na président Égypte asali appel na ba président ba ike ya Ghana ya nini bisika oyo batu wana bazalaki tango bango bazosala ba deal na bango. Alors lelo il faut ba samba vis-à-vis ya ba président oyo bazalaki tango bango babane ko sala mikandela bango balobi maloba epembwa kala mopepe kasi likomi etikali Kabila zaki mayele ya kokele koluka ba président misusu ya baye ekolo tango na yebisaki bino ete nemi bali kotambola bakei na Egypte bakei boye na délégation na nemi azalaki komema yango na yebisaki bino me bato lokola bakamato mangongi lelo oyo na yebite atako IDPS elobi ekosalisa nteke na yango kasi nteke ya lokuta pamba te likomi eyali bali obligé bazonga na deal na bango po ete crise oyo sila yango boni Kabila zo pesela bapona ye yango boni Kabila lobi na kotika te pamba te Kabila yebi ete likomi lipembwaka te mama Jawa kebaka na likomi makamusu ali tolo balakala monoko kasi na likomi ali no moke monseigneur liso nkolo Hollandais Noir motomo prêtre keba tango kokoma oyebaka lobi to lobi likomi epembwaka te na justice bakotia oyo eza yo te signature ya yo te alors bisika oyo lobodi ete akala kaka Félix akangami ba consultation akosala bokomona nganga ndala Félix a des problèmes par-ci par-là bato nyonso bakute na ye bayebise kaka Félix yo sala boy Félix yo sala boy Félix yo sala boy et puis ba cadre nyonso ya PPRD ba comité la consultation ba comité ba gouverneur oyo babengaki baaki censé ya kokoma FCC mais ya PPRD bango moko peza ba cadre ba comité. Alors lelo li filimo ko salama bango wana mibale bako bimala nzela nini ekozala siko lelo na Kinshasa po ete ngobila boba kiselaka ekine poubele azali moto ya Kabila akopesa val na bakabili akopesa val na président de la République po bazali choka mpimboka mbwaka kasi lelo ekozala boni bambanda mibale bako bima basi babale bako bima na cause différent. Alors peuple congolais ya yo to tombe la bango bobele loyembo bala mikeba yembaka to pe loyembo biso nyonso to yemba sata kote la bango babunda sata kote la bango babunda po ezala profitable la peuple congolais kaka soko za mayele oyo kakoseya de la presse kaka soko analyse kananga ensemble esengo kozala biso ete bakutela la nzela po ete badepti babango bali la bango mitu mbwaka mbwaka bali lokola ba autorité morale bango te bakuta la balabala babeta na makofi mandoki babima ngambo la ngambo bato bakufa ngambo la ngambo pe peuple congolais aloba victoire pambate makambo oyo Félix asali na République démocratique du Congo soki bato bakolinga ko ndima yango te ke ali mambi mabe mambi masoni mambi ya ko rendre bato ridicule ndenge bolobaka lokota ali français en tout cas ngai na koyoka pasi makasi Kabila il est qui na République démocratique du Congo pour coincer peuple congolais ba avancer te il est qui to moni na mikili so ya bapaya ba président ba kenda oya kitani akosala mosala convenablement
mais ya lelo to ali kita ba konzi babale ceux qui va consulter Félix il faut ba consulter Kabila ba consulter Félix il faut ba consulter Kabila et ali lokonine pourquoi bango bazali ko kele ko pesa Kabila matoyi mangongi pe motoli banga pour asakana na baye ko Congo pamba te boko kele ko consulter ka na nini pour tout le monde le sait que basala deal baolenga nkoi bato ya senko basango bato tupe mokili mobimba bayebi ete bokonzi oyo yali na Congo et yali bokonzi ya deal. Cela veut dire tant que tu consulter Félix il faut directement automatiquement tout que le consulter Kabila parce que c'est Kabila qui a nommé Félix la République démocratique du Congo et bongo to ulanki bo bato balobi balingete lelo oyo nini makosalama na tuni bemba gombo yoko mpaka bino ko bato boyebi ekolo Congo malamo yona Museveni kasi bokataka pe makambo bazali kosala mabolokola botie maboko na bino bolakisa ke boali bato po ete peuple wa bino bikala kimia boko wala bobele course ya pouvoir bembo ko ya kosenga Kabila maboko apo alongola yo na makambo bachaki yo. Est-ce que si vraiment bozali ki bato la mayele pe bolingaki Congo bobundi etumba na peuple la bino po bobenga na bokonzi oyo ya badilo ekwase bino bokoki koyokela te po bato balongola pouvoir po ezali kama bakongolais tokoboya marche ya négociation na mindele parce que le peuple congolais a souffert mindele bakolia malamu na bandako na bango tala crise ya légitimité oyo bino moko bolobi tala crise ya légitimité et bandi kokende siko kanga biso économiquement to continue la souffrance circulation monétaire réalité to continue la pasi bande ko bangai likolo ya bato babale be Kabila be Félix yango bande kolanga na kati ya lisano oyo nakomi kosukisa po ete ya lingonga nazali kobenda matoi na Fayulu liko benda matoi na papa Fayulu na kotala batu musu bipale bipai ba ko sepela balobi e plein sortir ya crise na biso yokani tokotia yango liko na mesa nde tokolinga to solo la Fayulu o sepela kala dialogue mais yeba te biso to ali le sengo ya dialogue te tolingi dialogue te parce que nous avons plus de 64 dialogues au aboutir et de la République démocratique du Congo. On a la conférence nationale souveraine. Et pesa biso le côté katana katikati bou et silate. Na mboka lokola Zaïre conférence et silate. Et belé misolo e bimaki. Pour la ko aboutir ma fiasco ti Mobutu alobi la tikala arbitre. Comprenez mon émotion. Et Mobutu est parti. Aujourd'hui nous avons besoin de négociation T. Sorti après, il y a sorti un plan de crise d'ailleurs plutôt, proposition de crise d'ailleurs, et ils allaient profitable pour le peuple congolais T. Ils allaient couper les sous Kabila Makasi. Parce que 18 mois totanga yango. 18 mois au yo kolobake opesa yango la Kabila. C'est que yo moko tche bokozina en cause. Il faut que yeba yango. Tango boza ko kota lelo. Loko la Kabila za ko accepter yango. Bon anticiper l'élection entre temps yosiko kozala nani okozala opposant Kabila kozala président de la République Kabila nani Félix kozala président de la République entre temps yokoti l'opposition donc ozongisi biso la méthode de Papa Tshisekedi c'est que ozo jouer kaka rôle ya Papa Tshisekedi non président Eli on ne veut pas ça olobaki etumba na oto bunda vérité désir ne vérité désir ne lokwa bakopesa biso yango te tokoki ko accepter bango te ozomona ndeli baza coincé na badil na bango alors proposition wana on ne veut pas ça moi personnellement nazaka contre yango pe na yebiso en face na loba na sepelaka na yango te eza lokola yo ignorer biso ba peuple congolais to bimaki la se ambula pour la voter yo tu ne peux pas accepter ça ezali eloko ya mabe ozaka okela biso na négociation alors tango yo kozala siko opposant si le peuple congolais bakomi balani bakomi babelole oto gangaki c'est qu'on finit ce peuple parce que yo comme opposant de manière ni parce que toi tu n'es pas opposant tu es président de la République Lumumba nani qui le nom échappe président Kasavubu tango basali coup d'état ils le quoi basali coup d'état
président Kasavubu n'a pas négocié avec Mobutu. Attends, tu as couvert ça, ma belle. Je ne pense pas à Kena Réunion. Mobutu a bien qui épée. Papa sala ba makambo bo sala lelo. Et c'est la bilote bani na kala kala. Wala bisela otobota mete. To kuti ba livre là ba histoire. Mais Kasavubu n'a pas accepté. Na suki si aw. Kasavubu balobi na koyoko yoka na yo te la koko za l'opposant te na la lokosa pouvoir te na lokosa mbongo te. Lokola bondiba ki bo dribble bote ka Congo ngai na yo orange. Et président Koufibongo. Na honneur na ye. Tango basa ko sala appel. Il faut comprendre que et ça l'ango tolo bake ngai Martin Fayulu la coincé bango non coincé bango te plutôt balingi ba coincé yo balingi ba rendre ridicule po ba yebi que yonde peuple so yo que la yondo so yo ka peuple to ça vice versa alors n'osez même pas na crise oyo na bisalela o ba la peuple na souffrance ya peuple soko va na bango autour d'une même table yeba que yo la bisoto bebani là je vous dis la vérité na komashe ba moté soki okena bango bovandi po bo sepela yo comme opposant peuple congolais so li bongo tulu na bitumba lo so sala lelo na kobomo baso boma biso lelo yo ke koyoka la Kabila la Félix bovandi na bango ba Rwanda ba kota lisusu na kati mboka oyo poto kena bango ba pona na 2023 yeba ke échec la yo e monani tikala la position koyoka peuple ko kende te ti soki tokotambola boye nzamba lingi tokoma nango na 2023 tokomona oyo koya liboso et okozala crédible la maponami okoya mais soko yo kité totala oyo koya la mikolo mesali koya que Dieu vous bénisse na awande la silisi maloba yo de la presse Ernest Dilala ba recevoir nouvelle force merci la bilonio so boso ba fidélité Rolanda biso bola ikebe émission tozala bino ensemble analyse oyo ekomela bino bolobi nini nzambe ya lola apambola biso tokutana mikolo mesali koya bye.